Bima te. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, sorcier ya mobali ndoki. Bima. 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 Bima, ata okomi, ata osali ndoki. Yeah, sorcier. Sorcier. Bima. Bima. Ndoki, ye, tala. Ndako na nga moko. Bato bazomona bima. Tika porte. Tika porte. Tika porte. Tika. Bima. Bima. Bino moko bozoyoka ndenge azokosala ndenge asali nga eza mwasi oyo nga nabimisaka mbongo haine na motema mais yo nzambe zwa lokumu na nyonso oyo nyonso asali mpo na nga tala ndenge akomisi nga abwaki nga mai ya salite oyo auti kokombola ndako kola haine Mais nzambe apambola ye na vie na ye eza te ke ngai nabimisaki mbongo te nabalaki ye apesa meme nga conseil nabala mwasi oyo te mais ngai nasali oyo nzambe Okosala nga eloko te. Okosala nga eloko te. Ya na yo wana ndoki. Mwasi na butu. Ya na yo ndoki. Mwasi na butu bolalaka na ye na moi pe na butu. Okosala nga eloko te. Makambo azoloba wana Okosala nga eloko te. Nani apesa yo conseil? Ndoki te. Solo soki lokuta. Okosala nga eloko te. Oza na Ye pouvoir te. akende asala vie oyo Okosala nga eloko na te. kati ya Bima bandoki ta balakolaka. oyo. Okozwa nga te au nom de Jésus. Nakangi ba parole ya négativité eza libala. Ekei esimbi esimbi te. Bima. Tala ndenge akomisi. Bima. Bima. Bima Nauti na ndoki. mosala. Asali nga ba jeux po asomba ndako na mbongo oyo ewuti epa na bana na ngai po azwa nga atia ngo na kombo na bango nasepela na yo. Ndoki bima. Asisi famille nyonso na kolia. Bima! Au nom de Jésus. Yoka, yoka, yoka. Nyama. Tala ba geste. Ta misala, yo osala nga nini yo? Boyoka makambo azosala. Nyama ndoki. Bima! Ata osali yango nini, ata osali nini, okozwa nga te. Bwana pouvoir te, bato oyo lia, ekoki ya nga okoka ngai te na bana. Oyo toza couvert par le sang de Jésus nayebisaka. Na bana na ye azalaka na eloko te. Ah, tika bilobela wana Nzambe mbongo apesi ozwi biso wana eza bana nini obongo six. bilobela par rapport na Bana baza en vie, ata na soni to bana ye azali ndenge oyo azali. yo osali nga nini yo osali nga nini Eh, Nzambe lelo osali nga, yo osali nga nini azokoloba makambo osali nga azoloba. nini osali nga nini Ozoyoka ye? osali nga nini benga bato oyo okoki kobenga na boyi irreconnaissant Moto anga otelengana na Londres, abota bana mibale, bazokolala ye pamba pamba. Moto akozwa ye aza te. Ngai nazwi ye, napesi ye lokumu na valeur na ndako na famille na ye, na famille na nga. Eke nini, ba famille na nga kutu bapekisi. Mais tellement nga nga nalingaki ye. Nalingaki ye. Mais sikoyo bima na na posa na opesu te bima bima kanga biloko nokende zoka. Kende na mutu obengi wana etali bino na na rendre compte na compte na mutu te na boyi. Bwakeli nga mayi ya salite. Bima. Abengeli nga pelisse deux fois. Motema mabe. Bima. Bana bana na ngai. Bima, bima. Oyo osali nde yango Oyo ye wana ozokoloba. azwaka nga nakipaka yango te mpo na Ozoloba bana oyo na osali. ngai. Ozoloba oyo osali. Bambongo ye azwaka, bandako ye asomba nga Natuni yo nakipaka oyo yango te. osali. Oyo osali ozoloba yango. Oyo osali ozoloba yango. Bima. Kende kosala vie na yo, oza nanu jeune, oza na mbongo, oza na makambo nionso, oza na mukanda, kende. Tika nga tranquille, kende. Ndoki. Mwasi asengeli azala na ecoute ya mobali. Mwasi asengeli azala na soumission. Kende koluka Mwasi bato ya azala soumission, asengeli azala nasengi na yo please. respect. Kende koluka Mwasi ba ya soumission. asengeli Nasengi yo kende koluka ba ya azala soumission. humble. Alors na biloko nyonso wana ngai Naza nango te, kende koluka mwasi ya namonaki na kimia ya pe. mwasi Ngai oyo naza te. na kimia na yo te, kende bima. Nzambe alobi Naboyi. vaut Naboyi, mieux nalingi te. manger le pain au-dessus de toi que partager une vie ensemble avec une femme querelleuse. Eza na kati na Bible. Oyo yo penza bozoyoka ye, alors boza temoin bino nyonso. I don't care about bato oyo obengi wana. I don't care. Nzambe moto asimbi vie na nga. Bato oyo obengi wana baza na vie na nga te. Moto asimbi vie na nga eza Nzambe. Mpo nayebisa ko ata koluki nga na butu bokozwa ngai te. Bana oyo ata moto aluki bokozwa te. Naza couvert par le sang de Jésus. Naloba yango butu na moi. Moto moko atasala pouvoir akolongola ngai na mokili oyo soki Nzambe alingi te. Combien ya bitumba ngai eza na bunda oyo bobundisa ngai. Mais Nzambe oyo nasambelaka alongisaka nga toujours. Bitumba yango nini? Nayebisi yo bima filme tinda na ba réseaux sociaux oyo okosala donc cœur ebati yo bima. Bitumba yango nini aloba po babundisa ye. Bima naboyi so nalobi boye seke nalingi na nga lisusu te please kende sala vie na yo Moto oza alingi na jeune libala te oza nde. jeune kende ozwa Makambo mwasi nyonso obala azoloba oyo oyo famille eza alingi na bakolinga libala ngai te. naboyi Po nalingi azwi te mibali na ye nalobi deja. bima na yo please tika nga tranquille Yango wana alingi naboyi asala. kobeta eleki na mbwa na yo te kobeta nga makofi mikolo nyonso soki obomi Nabeta ngai ye yo te, tokobokola nga bana na nabetaka na witi ngai yo te. natuni yo ozokosa moyibi lokuta Si nabeta yo te. na ndoki ozokosa ozokosa mpe azoloba boye bima naboyi tika nga tranquille navanda Lokuta na ye oza na naza.